Mosu aloba na ngai liboso, mosu aloba na bavi na ngai eleki, abinga azanga moto ya niveau na yo te. Mwasi azobanga niveau na ye te, ye moko amiyebiki ngai Lusata Jean Claude na niveau na ye te. Ozomona? Donc ezali complexe moko boye. So moto mwasi akoki kofouiller telefone na yo, soki oza confiance na yo te, oyazango libala te. Nga telefone nangi kofanda nango wana, basone ngrr, tali kombo boye, ah, inter moto atali kombo boye, aya fungoli, ah, nde nini, bien boye na boye. Non, sola libanda te, kaka wana place tozali. Tobosali mibali yo, mibali batonda na bango te. Mobali oyo aza oyo fidèle aza te, na oloba na bino. Oh. Mobali fidèle azalaka na ye te. Bo basi? Basi nayebi te, mpo naza mwasi te. Oh, ça fait 20 ans balekaka mbuma moko, lokuta. Oh. Lokuta. Non, mais président Dos Santos na mama na biso Angèle Diasuka, en tout cas bango mpenza te, bango mpenza namelaka bango, namela bango mboto. Papi Gen, nga nataki koma moto awa. Te, me ngai nalobi. Biso mibali yan toyoka ke mpo mobali, mwasi, mobali akimakima te. Mwasi faut azala na confiance na ye, et puis mwasi azala na ndenge mobali alingeli. Nga mwasi akoyela nga bilomba bamamelo te. Nga mwasi balata sexy ya kosala te, donc jupe mokuse, bamakoso ozomonana, apesa nga posa. Oh. L'homme prudent voit le mal de loin. Tolier Bango. Mwasi oyo azanga mokanda, mwasi oyo avanda epai ya na bango, mwasi oyo aza na eloko te, rien, c'est-à-dire eloko te, moyen ya vivre, ya kovivre eza te, mosala te, eloko te, kozwa ye te. Oh. Tika ye ndenge azali. Zwa mwasi oyo asa bongaki, asasa mokanda na ye, aa na mosala na ye. Wi, nde mpe biso baoyo tozwa. Mwasi aza na mokanda te. Oyo anga aza avocate, bolandi na cour d'appel à Paris, toloba ngo. Bo baoyo misusu sikoyo baza. Soki moto oyo aza nango te, tali ye oyo azwi mwasi oyo azanga mokanda, mwasi oyo aza na mama ayeka na masoko, azodendisa, etali yo. Soki oleli lobi nango, akobendi yo mokanda, abendi yo nyonso to okomi zoba, akomi kotelengana na mposa, okomi kosukola, komela masanga ye nyonso tu, osuka monoko te, kaleso ekoma couleur vert, yalaki pembe. Alobi nini? Baloki yo na famille yo moko. Famille nalobi nini? Moto olingi obala, keba, sala attention. Mwana mobali, keba. Zwa temps. Zwa temps. Ngai nabakisi. Mpo makambo oyo. Ngai mwasi azanga mokanda na kozwa yo te o. Ata obibwaki na mabele, yo okolela yo na nani? Nzala ata eleki makasi, jamai kolamba fufu na mai ya malili mpo na kolia. Po maçon atonga ndako ya kitoko eumela, faut azela plan ya architecte esila. Yo tembe ozwi, nazalaka moninga na yo te, mpe nakotikala kaka kozala moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie, makambo nyonso na maboko ya Papi Gen. Tolobela vie, tolobela vie. Papi Gen, émission kitoko oyo ifo kolandaka mpona kopesa makambo yango. Toyebisi bino ke nazalaka moninga na yo te, nakotikalaka mpe kozala moninga no te, mpe tokosala mpe cope te. Yo oza fakwa, ngai naza artiste. Donc voilà, mbote na Muviolo. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie, Mister Siatoli. Nazalaka moninga na yo te, nazalaka moninga no te. Papi Gen, tolobela vie avec Adi Lodole Selvo, c'est beau comme un deux journées. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Quatre fois prêtre Washington, grand pays. Papi Gen, tolobela vie. Papi Gen, tolobela vie. WS Production, Willis Yonga. WS Production, Willis Yonga. Mbote na bino, mbote na yo kodisposer temps ya kolanda biso encore na Tolobela vie officielle. Vraiment un grand merci, surtout bino bato bopesaka biso matoi, bino bato bopesaka biso miso na bino. Voilà, donc toyeli so na bandako na bino. Merci na baoyo bafongoli biso, merci. To tozala na Suisse awa, en tout cas epa ndeko na biso Zina Godema Kulusu, elekaki kitoko makasi. Baincivique bazangaka te, baindividu bazangaka te, baindividu yango en tout cas nakotikalaka koyebaka bino te, mpo nazalaka moninga na bino te. En tout cas oyo nyonso bokosala. Nakotikala koyeba bino te, désolé. En tout cas bolimbisaka makasi parce que nayebi nanga bino te, na tout cas mpe koyeba bino te, naa mpe na temps otanga komona bino te baindividu. Mais en tout cas Suisse kitoko, bato tu barépondaki vraiment, en tout cas kitoko. Alors merci na Washington, merci na yo Eric Shimanoka, merci puis aussi Agostino, merci. Un grand merci encore na président Dos Santos, président Dos Santos ya mama na biso Angèle Diasuka te, Angèle Diasuka taille wana mpenza, donc femme à catalogue, mwasi ya mokonzi, respect. Merci aussi na Jean-Claude Mabanzo, il a dit, il a fait, il a promis, il a réalisé. Bana Suisse, en tout cas big up. Eza bato misusu baya Suisse wana base retrouva, misusu baza wana, ce sont des individus. Aïe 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 aïe, individus misusu bakanisaka basala bato mal à l'aise, mais en tout cas vous êtes des individus. Voilà, lelo encore une fois naza na JC Lusata Mbemba na Jean-Claude Lusata, tomeka kosolola. Boyebi bato ebele bazobenga ngai, mais Papi Gen, JC Lusata akenda wapi? Ngai bi te, moi voyage, asalaki voyage na Kinshasa, là il est parmi nous, il est de retour. Tomeka na kodévelopper. Jean-Claude Lusata, mbote. Merci na bato balingaka ngai. Comme je le dis toujours, merci na Papi Gen napesi ngai opportunité ya kosola na yo liboso na ngai, ya koyoka ngai, oyoka ngai, parce que ozotala ngai, nga azotala yo te, yo moto ozotala ngai na mama, yo moto koyeba. Et puis merci na bana na ngai bisika bazali, et puis quoi. Voyage ya Kinshasa eleki ndenge? En tout cas mpona voyage, nde toloba kaka il faut kozonga na mboka no kotala. Nakei kuna, namoni esalaki 2 ans nakendaki te. Nakei, namoni biloko mosusu, nasepeli nango te oyo eza bongo. Et puis so na bino aloba, mosusu bakoloba, mais yebaki Kinshasa eleki nango poto mosika. Kinshasa eleki poto mosika. Ya mboka na biso. Ouais, parce que so oza na mayele, oza na mayele na yo mpenza na moto, moto ezosala, okoremarquer yango. Mais mabe kuna nde sikoyo mboka nango ezokende lokola mopepe, ndenge koma okende awa kaka. Ozwi 100 $ kaka, ochange boye pa wiki. Mais ntango oza na mayele na yo, ozokoyeba koéconomiser, omonaka eta mosusu. C'est vrai que ntango nauti kuna, ntango na ye bacouverture ebandi, kibompaka ebandi. Pourtant na Kinshasa naza kuna, moi ezobeta ngai, nazotambola, j'étais très bien. E nazongi awa, nakomi na tristesse na vie. Pourquoi je peux rester là-bas? Mais bon, bavie, vie ya maladie, vie ya bakisi, vie ya makambo baréalité. Awa eza bien, c'est vrai que tozo s'en sortir bien, mais makambo mosusu mpona kobatelaki respect na ngai ke en tout cas mboka wana eza elengi, mais nalobi bien qu'il faut kozala na mbongo. Ata yo ozotala ngai na oyebi na oke Kinshasa eza nango bien koleka awa, mais awa avantage toza nango, mundele atika biso to évolue na prison, prison ouverte. Toza na lopango moko bakanga biso, bozomona moi, bomoni butu, mais kuna ya la vie. Alors bazosenga biso mbongo nana moyen te, eroke kuna boye tous les soirs moto azomela nani masanga na bar, bamoto ezali bakopa business ya moke moke, pa moto akomi pa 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 makambo soki komona yango moins cher solde. Et puis namoni basi ebele na Kinshasa na biondele na poto bakosaka biso, bajeune fille ebele batondeli, bakofula bango. Sikoyo constant nyonso osali kuna? Faut ozala mayele. Constant asali kuna kaka nga alobiki il faut moto esala awa na poto, faut kozwa mayele kuna kotia yango en pratique, mpo ba âge ezokende nsima nango, ata nsima na pepe na aéroport ozanga mwa terrain. Donc mbongo alipa ozosaka nango awa, ntango mosusu kuna okosomela yango terrain, ovandi mpe boye, retraite nango mpe boye, bombo biso eza bambola boye, oki ofandi boye, oraisonne, oli kokatisaka babotolenga bana, basalenga boye, mwasi wana azongiselenga boye, motu mpasi ya buzoba ya bonyama ya boniei, yango esalaki bamisu baavance te. Donc mboka wana efungola moto mayele, ntango ozoya bobi or mieux vaut na vivre. Donc c'est que mwa temps so esali mwa mikolo, esali mwa mingi, faut beta ata mwa tour okende koyeba. Te, moto motuna ezosala mpenza. Donc soko ovandi moke, oke kotala vie na yo privé kuna, etali yo, oza na mapango 500 wana, mapango 1000, ya problème na yo, mais faut kozwa moi wana esala bien na nzoto. En tout cas, en gros, c'est ça. Bon, on va en détail. Jean-Claude Lusata, aza ye aye, bato bobengaki bengaki botunaki, donc il est de retour. Merci la Jirimbo na Canada. Il paye Diego Kao de London. Ah, il paye Diego Kao. Tozana mutuno tozana mutuna yo. JC Lusata to mekosola. Lelo siko elibisoni, lelo to sola sioni. Lelo tozana ba toza na mwa pot-pourri lelo, c'est-à-dire toza na mwa. Ngo mélange ya basujet. Mélange ya basujet, ngai ngai batie na bilolo basangisi. On va tout parler parce que pendant ça moi récapitulatif ya oyo tout tolobaki, oyo peut-être les gens misusu bacomprendre te. Botalanga elongi, emoni nga ngai yeyo. Donc peut-être mosusu mpo olingi oboma mutu, il faut yeba mutu wana bien. Makelele wenze mpe esalaka mpe kitoko te. Makelele wenze esalaka bien te. Yango te toba basujet tout oyo kopesa na barécapitulatif donc tolokaki tokopartage yango ya bien, sauf ke ndenge nayebisa na bato oyo baoluka te mosunga na lala bakunda nga, bokende liboso na nga. Là, je le dis. Eza mpe bato balukaka yo lala? Oui, bato bazoluka na lala. Na ndeni? Ah, ndeko na nga, bato ebele oyo nayebi balukanga na lala, mais nga ava na lala bino notanga bango bato, bino nde bokolala liboso, mpo Nzambe oyo bosambela wana boyebi ye te, mais Nzambe azali deja. Ngai naboti bana na ngai na Nzambe. Bana wana, moto yango aluka so adépasse, abotola kibotata, moto yango azokosa seke Nzambe asambela eza lokuta. Ekomi na guerre d'esprit. Sikoyo ngai nakolala te na babêtise, nakokonie vie na ngai tie okende kitoko. C'est vrai que ya lokola na kati ya train bosala. Mutuna na biso lelo, naye natuna yo lelo, tozobanda na mutuna oyo parce que toza nde olobi awa nake toza na mwa bamélange ya makambo oyo toloba lelo. Mais mutuna ya liboso natuna yo: eloko nini oyo esalaka ke mwasi na mobali bazwi temps ya tobenga ki fiançaille, toloba bongo ki chéri, ki copain, copine, bazwi mwa temps, bawumeli esika moko, mais na suka masolo babalani mpe te? Eloko nini esala yango? Merci na question, Papi Gen. Peut-être bato bazotala ngai wana, oyo batala biso, bayiki na bango biso na réflexion, mais ngai naza koarrive koloba, koexpliquer eloko parce que peut-être towuti nzela wana, peut-être toloki vis-à-vis ya expérience na ngai na vie oyo namoni, oyo ngai nazwi, oyo na vivre. Nakoloba boye: soki eza deux volets, soki mwasi na mobali bavandi esika moko, bawumeli, c'est qu'il y a quelque chose qui ne va pas, c'est que baantécédent moko ezali oyo mwasi to mobali, parce que tadi eza mobali, ayeba est-ce que so navandi na moto oyo akozala na nga boye. Déjà na kati ya kifiançaille, na ntango deja boza kotalana, mwasi aza na makambo ya bien te. Bolingo eza kaka sexe te. Bazoka azaka oh non, boye na boye. Nde natalaki na TikTok, balobi il faut mwasi po pesaka mobali ntongo, midi, pokwa. C'est pas ça. Mobali alingaka place kimi ezali, bakotia ye motu na se, bazopemisa ye. Mais oza na mwasi moko na kifiançaille, déjà alakisi yo caractère na ye, abandi kotomboka, abandi kolakisa yo ke ye azali, abandi kolakisa ke sans yo, sans ye yo kovivre te, kocontrôle yo, kosala biloko mike mike. Sikoyo tellement yo oza olingi ye, esi bobonanaki nzoto, obi ah, naluka na kotala nanu ntango mosusu moto yango kochange. Na ntango kotalaka wana, yo ntango mosusu miso eza kote mosusu, ozotala, ozosala bacalcul, ekosalaka eloko wana ewumela ti jusqu'à tel point que omonake non, eza ma oyo te, tika nakendanga nzela mosusu, okosala nzela wana mosusu. Deuxième volet ezali bato mosusu, ntango mosusu bavandi oyo bakutani boye, boyebani te, nde bala bacommission. Ozwi motu moko boye awuti so na Belgique, so wapi, aosalaki ndumba kuna, obendi ye na ndako, toni bovandi mpo aza na calcul na motu déjà, asa avandi so na motu déjà propre mpe te, saleté so nde nini, avandi makambo nde na motu eza na ya kati ya saleté na motu na ye. Aye, bovandi, ntango bovanda, ayebi ke navanda moke, nazela nanu ntan na nga to okosala ye, s'en fout de ça. Ayebi ke na mwa moko akozwa yo. Tozosurveille bato baza célibataire, mpo ozwi moto moko na situation moko, ozwi ye na faiblesse, okuti ye na mokanda te, okuti ye na mwana te, eloko te, azali kaka na nzoto na ye oyo Nzambe apesa bango wana. Yango aza kolakisa yango na bato. Or c'est pas ça. Ntango yo kozwa ye boye, na nsima na yango aye kolakisa le contraire ya oyo opensaki. Yango mibali bakomi kozwa temps. Ntango moto akomi ah, navandi na moko te, omonaka mwasi boye, masoko mabele, obi ah te, mpona landa ye. Oyo kokutana ya kosangana te na bakolo mosusu, bato babalaka te, ese eyebana. Oyo kokutana, babebisi lovi na ye, lobilobi esimbi te, obi ah, nakufa bi boye te, nata liboso na avance. Ntango ozo avance, okomi na mwasi oyo esimbaki te, okende kuna esimbaki te, bato balakisi yo misapi oyo bato. Il faut tuna so mobali avai na mwasi esimbi te, so mwasi avai na mwasi esimbi te, bokondene bango te. Moto faut vivre makambo wana bavivaki avant oloba, sinon te, les chiens aboient, la caravane passe. Donc eza vie ya comportement ya motu, yango nde ewumisaka. Moto mobali aobserve, parce que mobali oyo aza nango akopesa mwasi, mais mwasi akopesa jamais mobali. Moto alatisaka bague eza mobali, moto alatisaka mwasi alati balati. Mais so babague oyo etikali kaka na misapi, na motema eza te. Otala intérêt oyo akufa lobi, oyo nakosala oyo azela na olakisa ye, oyo na olakisa ye. Mais yo olakisa mokili oyo eza ya yo te. Lobi kotika mokili, okei. Ntango soki osala okaki, ntango soki okende liboso, otiki makambo tu yo bino azosambela. Mais normalement, sikoyo période yango ya fiançailles, faut eza combien des années? Période ya fiançailles eza année te. Bokoza mpe na motu mpe un mois ozwi ye, 3 mois bobalani. So ebandi kokende na ba 4 ans, 5 ans, tout ça, faut otala circonstance ya mobali. Est ce que aza na makoki mpo kobala mwasi? Esenga makoki. Il faut nakoka nazala na ndako ya kovanda. Mwana mwasi soki aye, akozala wapi? Nde na Kisasa kuna, tala bamomi ebele oyo moto moto asa bonga na ye déjà. Omwanake mwasi aza bien, mais azolanda yo, azolanda yo mpona assurance, mpona bolingo te, assurance. Mpona bolingo wana, okende na nzela boye, tala bauchana ya ndenge na ndenge, basi ya modèle na modèle. Ofungoli biso bi o na poto, bato bazalaka te. Ntango obenga ye, aye kote oyo, ale alakisi yo sikoyo boye na boye. Opesengi mapa, apesi yo. Osengi biloko, apesi yo. Osengi shit, apesi yo. Mais mwasi mosusu mpe basi, parce que basi ebele babengi ngai, mosusu bazoréclame, balobi comportement kitoko, makambo nyonso kitoko, mais mobali azolinga obala ye te. Mobali mpe azwa mpe bambongo, malinga obala ye te. Est ce que toza wana mpo tokondene mobali wana? Mobali oyo makambo azomona ye, oyo bayebisi yo, ntango apesi message, nayoki oyo bayebisi yo, oyo bayebisi biso. Est ce que mwasi wana vérifie bien mobali? Eza kaka sexe te, eza kaka mbeto te. Mpo na libanda, tala bato baotelengana awa, bazotelengana awa, olingo batelengana Kisasa awa. Ngai zairwa boye, baoccasion mpe ezali mpe boye kaka mpo tomekisaka. Moni na mosala nasala kuna, combien de filles baza na basecrétariat wana? Combien na bureau wana eza na combien de personnes? Mais azotala yo boye, azomonaki tatala mandefu, mais mpo na ye etali ye te. Awa na poto ese eza nzala, aoluka assurance. Mwasi akozala na ndako ye moko, oza na bamotuka no, ntango oza na mobali te, esimba te, ekomarche te. Donc ezotala comportement ya mobali. Mwasi, mobali azotala abi oyo nde namoneli ye, soki nazwi ye, nakosouffrir. Azozwa temps par rapport ya comportement ya mwasi. Mobali alingaka mwasi oyo avanda nye, mwasi oyo alingi ye, oyo aza elingi te. Ogade mobali mpo na sexe, ogade mpo na kolia, ogade mpo na boye na boye, nagade ye bien, nalata caleçon moko, nachange caleçon sept fois na mokolo. Mobali oyo kima, okima na ye. Eza comportement vis-à-vis ya yo, ndenge ozosi comporte na mobali wana. Soki olingi mobali na yo, okolinga ye na ndenge ya bosolo, okoyoka oyo alingi. Mobali azopekisa okona église te, okei. Oyo nalingi eloko olata yango te, nalingi olata caleçon oyo, robe oyo nasepeli nango te, lata robe mosusu boye na boye, mais lata mini jupe, bamakoso ngo bengo bamenkoso, menkoso emona libanda. Moni mini jupe yo boye, oyo nga Nzambe na nga. Yo mbala lingi olata jupe, pourquoi? Aboyi ne miso na ebeba libanda na bajeune fille ebebe baolata basexy libanda. Yo mwasi ya ndako, oza na oto yo fiancé, oza na bacapacité nyonso to koleka bafille ya libanda, mais yo préféré na yo te. O te, nga nasambelaka o Nzambe, Nzambe abala yo wana. Apesi kaka exemple mosusu, moyibi mosusu, porte mobali boye pon atiki boye, obandi kocontrôle, okende na ndako mobali, obandi kofuye fuye fuye. Nayebi bino bobengaki Papi Gen, boyebisi Papi Gen: "Papi Gen, tala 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 tala." Eza mawa trop, na regrette. Moto abengaki Papi Gen wana, aloba mpo na nga, esali nga mawa, na regrette. Likambo bozela mpe bokoswa yango mpe te. Yango ntango toloba bokoswa yango mpe te, tozoba likambo awa. Nalobi bon, mwasi kofuye telefone mobali eza mabe mpona yo? Déjà ngai, bato baviva na nga bayebi, bato baviva na nga bayebi nga telefone ya mwasi. So bazali babenga yo, mais ekomamaka na se. Nga telefone ya mwasi nasimbaka yango te. Mpona nini? Naza na confiance na ye 100. So akei, babete biloko, eza problème na ye. Mais ngai, so babeti biloko, na koyeba. Bato mosusu, bato bayebi nga, bayebi ngai nazalaki yoka pabiki, c'est important. Bamosusu baza nango na grâce ya Nzambe apesa bango. Ata so akimani baeglise te, biso tokenda so baeglise te, somela na palais, tomona mama Maria otoni gracia na chapelet. Donc peut-être bato mosusu oyo baza toleki bango. Ngai soko nalali nyonso, nalingi mwasi, okosala bétise, nakomona yo. Ntango ozoya liboso na ngai boye, nakoyeba yo. Naza na chance na ngai, bato nazala na bango oyo esimba te, batika kozala jamais miyibi. Mais so nazwi moyibi ke ayibaka, ntango ozokonda oyiba, ntango ozokota ndako boye, ata namoni mbala moko te, nakosentir eloko mona nzoto na ngai, mpo nazalaka mosakoli. Omoni oyo? Mais motu na ngai naobi, est ce que basi oyo bafuyaka batelefone ya mibali na bango? Basala mabe to basala malamu? Non, non, tokoloba Papi Gen. Te, yo obi osimbaka mwasi te. Ngabi sikoyo basi oyo bafuyaka mibali na bango, mpo na yo? Mwasi akoki kosimba telefone ya mobali te, mpo akende yango wapi? Soki mobali autorise ye peut-être, mais mwasi aza na courage wana te ya kofuye telefone ya mobali. Ozwi telefone ya mobali, ofuye yango, otala na kati, oyeba so akendaki. Ok, déjà confiance na bolingo eza te. Soki ojo omanke confiance na mobali na yo, ozosoupçonne ye. Neti ngai, mwasi moko boye alobi na ngai: oyo Jean Claude, na age na yo toujours propre boye. Landaka bien, na age na yo toujours propre boye, soki oza yo, soki oza pédé te, soki oza ndumba mobali. Il y a pas longtemps, soki ngai nazanga kaze na bala, mais mwasi azoloba na ngai ke yo oza bizarre na age na yo, ozoza toujours propre na age na yo boye na boye, soki opédé te. Taja bato, moto alingi kofia nga pédé oyo, naza pédé te, mpo nazosoigne nzoto, mpo soki nakufi lelo bakosukola nga. Naboyi, nayi nasukola nga moko. Ntango naza bomo, nayi nazala propre nga moko. Naboyi ntango bakosukola nga na so batio na libulu. Naboyi déjà eloko ya ntango ndenge esali mpasi. Yo moni, mamoni abona moto ke propre boye na boye, mpo abengi yo deux fois, trois fois, yo te, bino bango babi na eloko moko te, abano ke. Sikoyo mibali oyo sikoyo basi bafuya telefone oyo, oyebisa bango nini? Mobali mpe aza na droit kofuya telefone te, eza likambo ya respect. Te, na mibali. Babengi yango portable. Mibali oyo basi bafuya telefone na bango, yo koyebisa bango nini? Mibali oyo basi bafuya telefone na bango, en tout cas bango nde bakoyeba, parce que moi ça marche pas. Bolingo soki ezangi confiance, ewumelaka te. Basi mosusu balinga mobali nazala saleté, solo monoko, solo mapeka, solo makiki, solo masasa, solo ya nyonso tu, alumba solo mabe lokwa ntaba. Nde mwasi aloba: "Eh, mobali nanga bien, nga mona abongisaki." Soki mobali so bonga na yo, kalota kala so pembe, mwasi te mosusu akoluka: "Nga nakofisa mobali oyo te." Ome bosali biloko na ye boye, yo mpo obongisi mafuta na yo, olati pantalon na bien, chemise na yo, caleçon esali un mois, un mois demi, osi obwaki yango, so mosusu oremplace. Eh, mobali ndenge nini bacaleçon ebele, on dirait pédé? Mwasi azoloba no ndenge wana déjà, est ce que eza bien? Déjà moko aza na doute kati na ye. Déjà mosu aloba na ngai liboso, mosu aloba na bavi na ngai eleki, abinga azanga moto ya niveau na yo te. Mwasi azoloba no na niveau na ye te, ye moko amiyebiki: ngai Lusata Jean Claude na niveau na ye te. Ozomona, donc ezali complexe moko boye. So moto mwasi akoki kofuye telefone na yo, soki wana confiance na yo te, oyezango libala te. Nga telefone nangi kofanda nango wana, basone ngrr, tali kombo boye, a interne, tatali kombo boye, aya fungoli nde nini, bien boye na boye. Non, sola libanda te, kaka wana place tozali. Tobosali mibali yo, mibali batonda na bango te. Mobali oyo aza oyo fidèle aza te. Na oloba na bino, mobali fidèle asalaka na ye te. Bo basi? Basi nayebi te, mpo naza mwasi te. Oh, ça fait 20 ans balekaka mbuma moko, lokuta. Oh. Lokuta. Non, mais président Dos Santos na mama na biso Angèle Diasuka, en tout cas bango mpenza te, bango mpenza namelaka bango, namela bango mboto. Papi Gen, nga nataki koma moto awa. Te, me ngai nalobi. Biso mibali yan tozoba ke mpo mobali, mwasi, mobali akimakima te. Mwasi faut azala na confiance na ye, et puis mwasi azala na ndenge mobali alingeli. Nga mwasi akoyela nga bilomba bamamelo te. Nga mwasi balata sexy ya kosala te, donc jupe mokuse, bamakoso ozomonana, apesa nga posa. Oh. Mwasi ozokota ndako bopu, ata osi mosala limbo, nalebi nanga liputa, ntango mosusu mpe sokolo na ye mpe te, sola bien te. Avant nde wana boye okasala bacaleçon, nakangikangi, ezingama zingama bacaleçon. Ntango mosusu otala boye nga mposo ozalaki nango esili. Imagine que zela papa obimi libanda, okutana mwana moko ya bien, ati nini na mokuse: "Ah bonjour ma fille, ça va? Ah oh. Tu t'appelles comment? Ah ok, ah c'est bien, kaka naza place tel. Ah, ok." Boye: "Oh papa, non, mpo nini na ndako kuna namoni tendresse wana te?" Okuna okota boye, vimbani, auti mosala sa, atomboki déjà boye, ovanda ndako boye, o biloko yango wana, sosala fufu nonga, alebi nanga, ozwaki bana, osalaki boye. Donc mwasi azoconsidere yo te, mobali akokila. Parce que biloko wana etiaka dégoût makasi, hein, bolingo. Ah te, oyebi ke soki mwasi eza azwi na baproblème na ye eza na kanda, aye ole ayebake libala eza eloko mosusu, libala eza bitumba. Diable atelemaka mingi kota libala. Ole ayeba eloko wana, so bozokende baeglise, azoyeba yango te. Ntango ozokota na ndako eza boye, osovimbonu mama ata otikali bolumbu mpo papa apusana lipa, olingi ebeba, yo moko ochange, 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 ochange. Yebaki biso mibali, age nakomi nango, naza na bana, naza na bakoko, mais si je te dis que je plais aux femmes, papi na ngai ye. Je plais aux femmes ti lelo. Mais yo olingi obatela chance na yo, omonaka ngai naza danger. Eloko na esala danger mpo omoniki oza na batoto, oza na kuna, ozodenda, ozoningisa yango. Okosi, okosi parce que tala. José Lusata, yo ozala na chance ya basi to oza na malchance ya basi mpo na yo? Ngai Question moko naturelle eyebi kaka nini wana. Nga na chance te. Ya solo? Nga na chance te. Ah, yo chance basi te. Nakoma kocalcule trop. Ah bon? Sikoyo oyo nalati bague, nalati esika nalata. Oh. Ovandi tozotala. Oh. Malgré olati bague bana na ye. Mais malgré olati malgré nalati yango mais na confiance. Malgré boboti bana mais confiance ya confiance ya pona nini? Pona nini? Baku ebele. Bakuba. Ebi tellement ozoki trop. Moselekete aleki boye basi oja na nguma. Ero mona moselekete. Papi mpo aleki kuna. Okobanga. Sikoyo ntango soki moto ozali sikoyo azobangaka. Ero moni okoti. Aosala tout pas rassurer yo. Voilà. Ngai sikoyo fona il faut na mwasi alinga ngai koleka ngai. Ngai nakolinga ye su te. Ndenge aza nazotala ngai ayebi. Nakolinga su te. Mwasi faut alinga nga. Opesa nga ba conviction na yo. Eza nango sexe te. Eza epele ezotekama, ezotelengana. Tolobaka kisasa non, même ici na domaine nga nasalaka wana donc tala bambinzo tala bimpiato. Mais ntango age epose ozoyebaki osala nini? Genre mwana nga botenga bakoko 3 esali 4 ba jeune garçon na ngai kala mingi te so nde nini. Topesa conseil na bato. Oyo andimi andimi, oyo aboyi aboyi. Jamais quelqu'un va me oyo akose retrouver na ngai na mesa tokolia na ndako na ye, to apesa nga bongo kabila loka kabila ekomi talo boye, po apesa nga 100 $. Motuna mosusu, hein? Deuxième motuna. Tokende yoka toya mwa mituna. Lelo eza toyoka parce que tochange mpe mwa esaleli émission oyo. Ekomi mpe toyokaka yo sikoyo. Po tolobi trop sikoyo, tokomi toyokaka yo. Deuxième question ya biso ezali, est-ce que colère na kati ya libala, na kati ya ndako na libala, est-ce que colère peut ko changer ba données? Est-ce que colère peut ko sisa bolingo? Ki ozena bolingo pe na boye na sima colère mbala mo bolingo to esili. Oh là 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 là, surtout wana eza démon. Surtout likambo ya kanda wana, yebaki soki ovandisi kanda, ezala mwasi, ezala mobali. Soki kanda ezali ebomi libido. Boyebi libido te? Nde botangaka libido ezala boluka moto ayebi te, ebomi. Nayebi moto moko boye tozoswane kala mingi te, ye na madame na ye, moto yango azalaki ne bien, madame na ye oti mosala akoti boye po avimbani. Mobali azoyeba te avimbaneli nini. Po mo madame akoti boye po elongi esala lokola échange mais te. Ti baoni kosala pam pam pam, bamoni mwasi atelemi, oyo kasi tobandela te. Mobali de tellement asa amonaki eloko yango, asa amonaki yango ebomi ye libido. Oyo tosala mobali abina kosala na soute abimi na ye. Parce que kanda wana ese eyaki ebebisi masolo nyonso to. Kanda c'est pas bien dans un couple. Okozala na kanda na yo, oh mama na malade na kisasa, oh boye na boye. Ntango ozokóma na ndako, il faut osepelisa mobali na yo mpo oza kaka na ye. Yaki mpo ozozwa salaire na yo ya 1200, 1300, oyaka na salaire na ndako, ofutaka mwa telefone, osalaka mwa bacourse ya bana, ke omona moto wana pamba. Mpo soki moto wana atiki yo, omemi na batribunaux, osali bokasi mobali evini ekokufa. Mais non! Na biso baoyo ti sikoyo balandaka. Ozomona na basi oyo babala, tout ça bazolanda, pe nakoki na mwasi oyo abala te. Mais soki oza na colère na yo wana, ovimbani. Ntango mobali obima libanda boye ake, auta na mwa moto moko boye, oyo tozoba kaka oui, oui, aza na souvenir na ndako, koseka na ndako, ele. Nga na ndako na nga, ezalaka feti na feti, c'est-à-dire ata eloko eza te, nga na madame toza kosepela, tozobina, nazotumola-tumola yango, nga azalanga moto moto nasala nga mwa baventure na nga, nazotumola ye, so bana baki classe, tozokima-kima, so on dirait bana mike, ye moko oyebi, on dirait bana mike. Pour la liberté, le coin ekota, soki eloko moko ekotaka boye, boum, mais fona kata mon chéri, qu'est-ce qui ne va pas? Nazwi maman mpo tozwi ka pon toke restaurant nini, oh ezalaki boye, ezalaki boye, na besila, tala kaka vi, tala kaka nakoti ye bona. Te, mais wana sikoyo eza mpo, wana eza mpe sikoyo mpo yo olobaka. Sikoyo, sikoyo bato balobaka mpe te, oyo mwasi basiliki ye mpe, ye ale, ye, ye mpe ala fashe na ye sikoyo, eza, ba, ba, soka nde. Ah, wana il faut mibali ya bongo, faut bozala na faut ozala na maturité, parce que babiki mobali aza seigneur, mobali babengaka kala seigneur, et puis mobali azali mokonzi ya ndako. Soko eloko eza na ndako bien te. Kasi mokotuna nga, oh, ya shonga kone, bongo yo moko, poni yo divorçaki liboso. Oui, kasi il faut divorcer liboso, kasi po oyeba, oyo oyeba ko se corriger te. Oui, Mieux vaut que moto azala ye moko akutana baproblème. Bana ko bakanda na ndako, bayaka kanda na ndako, moto avimba na nga tongo na Kisasa, mbongo euta na maboko na yo, avandi nie, salaire omona yango te, asalaka yo osala mpo na ye boniko. So bato kofinga bafingi mana moto azwa mwasi oyo ndenge neti nga siko billet nanga nakende avion, mwasi nanga asombeli nga billet avion, oyebi yango, billet avion basombeli ngai avion oyo nauti yango, mwasi moto asombeli nga. Boyebisanga boni bacongolaise mingi bakosala yango, to boni bato mingi bakosomba mobali na ye billet, parce que ayebi nakei mpo na biso, mpo na lobi na biso kuna, ntango so bien, tout ça, tout ça, tout ça kitoko. Ah, soki eyindi awa, ata ba nationalité yango evandi, nationalité esaka nini? Oyo na français, na français esaka nini? Ekopesa mosala, ebakiselo chance. Mais non, otala yango, otali permis, otali nationalité française, otali epesa biloko mongo pe te. Nde baconvention balwa nalanda yo yango, toza nango te. Esali nini? Échange nini? Donc tobake dialogue est très important. Dialogue eza important na couple, mais soki moto aza na baidée ne mabe na kati, moto aza tia na eloko moko boye, idée ese evanda, tobikene eza difficile mpona kolongola yango. Suka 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 suka, libala wana ekende kopanzana. Baotamisa bona ok, dialogue ezalaki te. Yo mwasi peut-être esali te, bakaleso eza malamu te. Ntango bala komona boye, aoki mwa solo, ntango mosusu alingi akoyebisa yo, mosusu mpe akoyebisa yo te. Ere okeye mwa libanda mpo lokola nabaki mbala fidèle baza te. Donc c'est que colère arrangeaka eloko te vraiment na libala ya toloba? Non, colère arrangeaka rien. Neti bauti kobeta lisolo kala mingi tawa na ndeko mobali moko, alobi ke ye na mwasi baza toujours na baproblème. Yango bamama bazoyeba te, moto abongisaka libala eza mwasi. Mwasi banda ntongo soki oke mosala to mobali, bozobengana, bobengana, obongisi. Mais imagine ke yo mobali oye na yo, mwasi oye na ndako na kanda na yo, okoti na pale na kanda. Natuni ye bongo, combien de temps bovandi na mwasi na yo, bosali rapport te? Abi 4 mois. Natuni, mais pourquoi? Abi, imagine ke yo so oza na kanda, oza na courage ya koloba na mwasi ke boye na boye, ekosimba te, libido ekufi. Ntango ezozala bongo à chaque fois, à chaque fois libido ezokufaka, ezoboma mobali mpe yebaka eboma ye kaka na esprit te, na nzoto na ye. Mpo rapport sexuel wana ezalaka, il faut bato bale bayokana, bazala bien, basangana mpo eleka bien. So moko aza na kanda, aza na rando na yo na kati ya motema, yaka bon, sisaka masolo, totambola, telema, okende, ntina moko te. Makambo eza mingi na bacouple na bacongolais, biloko wana ezotourne, yango ezoboma libala, ezobomaka libala tous les jours. So tolobeli yango te, mosala baya so bango aza parfait, nani nga mpe parfait te. Yango tokoloba kena basali mpe baéchec na vie na nga na parfait te, mais na lusaka na grand prêtre, nga na grand prêtre. Yo moto ozoloba na leki yo naya mpo tosala badéfi te, ke na ipene na awa mpo tuna oki tozoba te ko John azolakisa, nalakisi te, nazoba nde likambo ndenge ezali. Oyo aza d'accord nanga papi ke ah d'accord, oya d'accord mpe te, eza problème na yo. Ese omoni nga ndako ndenge likolo ya kolia mpo nasengi yo mbongo? Non, mais non, bien, donc c'est que bamama badose makambo ya bacolère. Couple esimbamaka na mama. So mama aza na colère na ye, avandi nango, mobali mpe akozala mal à l'aise, apréféré akende libanda. Yo na kolo ofandika, mobali akoloba e yango likambo nini? Ata kutu kuna Toma akotelema te, Toma avandi kaka, ata apusana, aleki na ye na string na ye na salon, abaluki, abaluki, Toma aza ya kolala kaka. Mais ntango ye mwasi ofunga motema, ofungoli nini oyo bamoko, Toma alamuki, Toma akomi bien, akomi à l'aise. Mais soki ebongo te, couple eza ya kokufa. Donc c'est que colère ezojouer barôle mwa mabe. Colère eza mabe. Colère ezalaka mopaya, eye ekei. Ntango kopede mobali wana, oyoki ye na sango kuna boye, oh, asalaki boye, otomboki, aza na ndako na yo wana, avandi na yo wana, ekomeli yo soni. Pourquoi? Parce que ozovivre seul, ovivre seul, oza na bana, oza na mosala, oza na motuka, oza na nyonso to mokili, ogani yango, hey, ozwi tout, kolela te. Peut-être mobali wana nyonso okumisa, peut-être ozwa oyo mobali oyo asala oyo otikaki wana, aleki lelo, nalobi okuna, nalobi ya kuna kuna kuna, omoni? Ezwa temps. Couple eza bamama bazobomaka masolo. Mibali mpe mabe bazali to batikaka o bamamaka mabe, mais moto asimbaka couple, moto asimbaka libala eza mama. Na bande lisusu, yo moto oza contre nga, ozoloba ke nga moko so nde nini, etali kaka yo. Ata bobengi ye, ata bobengi ye, bopesi bakomo na bino, elobelanga eloko te. Omoni, bobenga ye sikoyo, pabiki so moto abengi yo, ozwi moto wana, obloquer ye, obi aluka nga. Moni, bozobanga oswana nga. Tosola na anglais to na français. Oyebi nga bien? Oyebi nga bien te. Yango tozoloba ke moto asimbaka libala eza mama. Mama moto akoya na esengo na ndako. Papa abima libanda, aye atamboli boye na boye na boye. Omoni te exemple kiso mobali azobima libanda, azokatakatakata, toloba vérité, azokatakatakata, mwasi te na ndako azali, hein? Mais mwasi so bamemi kaka bon libanda, yebaki couple bebi, bana batelengani. Mo mwasi akokaka te, biso mpe tokokaka. Nakozala ba 5 babord, 50 babord, mais ndako nanga nazonga ya lokola soso ya enani oyo babenga nini, nabosani terme wana. Obimi libanda, osoki ndako nioyo kolala, ndako nobosanaka te. Nabosani so nyama inanga bima libanda, tamboli na ye, sukasuka ayolala na ndako na bango. Mais yo sikoyo olingi olakisa mobali ke nga aza danse, nga aza mwasi, nga aza mwasi. Oza mwasi, mais otikala mpe yo moko naki mwasi yango te. Yo olasaki yo aza tandi, opimela moto, ozopimela moto, ozosala no erreur. Ntango moto azopimela, azolingela yo, bokaboni mpe bomona mpe sans trace, moto akufi aya te. Voilà, bandeko ozolanda biso, je crois que conseil eza conseil moko, c'est pour aider bamariés, hein, bato baza na basi na bandako, bino basi, bandeko basi na bandeko mibali, conseil oyo c'est pour vous. Moi je crois que makambo oyo nakoloba mwa moke mpe eza que la colère n'arrange rien. Oyebi neti président Dos Santos na mama na biso Angèle Diasuka, la taille quelque part, so babiki no baliaka biloko moko, eza nango mpe normal, parce que mama Angèle Diasuka, biso okendaki kuna, osentir ke mwasi azosepelisa mobali na ye, mwasi esengo na esengo. Libala ya nango facile, libala eza eloko ya bajeu moko ya moke. Yo kasi mibali bakima ndako mpo ani libanda, omona oh non, tala femme yango so deuxième bureau, so nini, so nini, bango na kisi te ya nango lokuta. Ayebi kaka ndenge nini akozala mobali, ayebi koswana mobali, tata na mama basololaka. Okasi so azwi atie makolo na mai ya moto, soki citron, basi mosusu babangaka bi naboyi mibali nanga bakei wana, eya nango wana te. Dialogue, longola esprit ya kanda, mama ekosunga yo mpo tosi bato balanda biso mingi. Makambo eza ebele awa awa, ye namoni ye. Na ye na sanduku makambo ya badossier. Basanduku ezali, tokoloba yango, parce que sikoyo tosali kaka mwa première partie. Nazoba kaka mpona korésumer, tosala très attention, mokili oyo eza ya biso te. Keba ntango ozomona kogagner, yo olongi, olongi te, mpo lelo tokufa te, lelo tokufa te. Mais makambo te oyo tosala mokili mabe, tokofuta yango awa. Moto abengi yo, abali yo, yo ngula asengi yo, oza mpomba, parce que afungoli yo miso, yebaki obi ogagner, ogagner te. Na yo mpe papa, ntango ozwa na ndenge esprit mabe epa mama, okofutaka yango awa, okofuta yango kote mosusu te, okokufa te, okofutela yango awa, okomona na miso. Yo mosusu so okaboyi na moto, olingi moto wana beba, apola, baseka ye na balabala, moto wana bien sur bien, hein? Moto wana aza ne bien. Epesa bango kanda. Bachapeau ya 200 €. Epesa bango kanda. Ekopesa yo kanda. Et puis azwi mwasi moko ya kano koleka yo, ozobanda oyeba te obandela wapi. Mais eza mpe na yo na papa, tika moninga kei azala na kimia. Poko okangele kanda, so boboyani, bozala na kimia. Peut-être bana baza na kati. Yo moto opimbela mobali no nzoto, yebaki mobali na yo nopimbela nzoto wana, akenda ne kote mosusu oyo bazalaka ne bien, aokosa yo. Mpasi mingi, yo moto olingi na kanda, ovimbani, olakisa ye, ebomi ye nzoto, ebomi ye libido, aoluka yo lisusu te. Tie comme kaka comme bon complaisance, ah, tosi towumeli, tofanda kaka, tosi moto wumeli. Yo moto ozobenga Papi Gen, mpo na nga vie na nga na otambwisa yango, omoni nalinga kolata yango te. Ça fait 4 ans nalinga kolata yango te, nalati yango lelo. Olandi, hein? Donc yango nga ndenge nalobaka ke bacouple, bamama basala attention. Bambongo bokozwa wana ti suka nango wapi? Moto akokufa te mpo na yo. Bato bakufa mpo na yo, baboyi ye, oh, nakufi mwasi na ngai boya, bazoba. So mwasi aboyi yo to boye na boye, okotia mobali, okoluka moni. Nazoba côté ya mibali, je m'en fous, je suis naza côté ya mibali, na côté ya basi te. So babeki, nabengisi basi côté na ye, bana bakota ya basi. Moi je parle côté ya mibali, voilà. Mobali aza maître, mobali aza champion. Faut neutre quand même. Moi je m'en fous, ngai naza côté ya mibali. Mobali azala mabe, azala Okotela ye. Azala kuluna, amela masanga, akwela na masanga, ero na ndako na ye te, tellement aza koma napesa, aza responsable, abalaki yo, okosunga ye. Olinga te kobenda mokanda na ye ya français, obendi mokanda na français, lobi obengani ye, aboti yo bana, lobi obengani ye, akoyi na foyer, lobi akufi. Mama, Nzambe akolaka yo. Nani biso oyo tobeta biso? Mobali akufi likolo na yo, ozotala ngai. Yo ozwi mokanda ya français wana, ozwi na nini? Okende yango wapi? Botuto ozwa wana, botuto oyo ozwa na mwana bato akufi, mobali kitoko akufi likolo na yo. Papi, moto moko ndenge bazala, moto akofinga nga za pe te, akozala pe te. Moni? En tout cas, toloba parce que likambo esili te. En tout cas, likambo esili te. Oyebi na baselo moko, hein. Na baselo moko na bato oyo babali te, so nano obali te, bana mibali, surtout bana mibali, yekola kozwa temps na yo. Parce que yekola, je dis bien encore, je répète, bandeko mibali oyo nano abali te, yekola kozwa temps, kozala pressé te. Parce que oyo kokutana makambo oyo okutana nango, okanaki yango te. Okanaki yango te, okoma kolela lokola mwana moke. Yeba kozwa temps. Na kati te yaya. Mwasi oyo azanga mokanda. Mwasi oyo avanda epai ya na bango. Mwasi oyo aza na eloko te. Rien, c'est-à-dire eloko te. Moyen ya vivre, ya kovivre eza te. Mosala te, eloko te. Kozwa ye te. Oh. Tika ye ndenge azali. Zwa mwasi oyo asa bongaki, asa sa mokanda na ye, ana mosala na ye, winde pe biso ba oyo tozwa. Mwasi aza na mokanda te Oyo anga aza avocate. Bolandi? Na cour d'appel à Paris, toloba ngo. Bon, ba oyo misusu oyo sikoyo baza Soki moto oyo aza nango te, tali ye. Oyo azwi mwasi oyo azanga mokanda, mwasi oyo aza na mama ayeka na masoko azodendisa, etali yo. Soki oleli lobi nango, akobenda yo mokanda, abendi yo nyonso to. Okomi zoba, okomi kotelengana. Na mona posa, okomi kosukola, komela masanga ye nyonso to, osuka monoko te, caleçon ekoma couleur vert, yalaki pembe. Alors olobi nini? Baloki yo na famille, yo moko. Famille na lobi nini? Moto olingi obala, keba, sala attention, mwana mobali keba. Zwa temps. Zwa temps. Nga na bakisi. Po makambo Po na oyo. ngai, mwasi azanga mokanda na kozwa yo te o. Parce que ba raison nango eza ke omona suka o mama kanga bana. Donc mama kanga moto akangaka bana. Oyo na suka o no, apekisa mobali, mobali azwa 100 mètres. To loka te mwasi azwa 100 mètres. Mobali azwa 100 mètres. Mama kanga bana. Nyonso wana ezali ba choix ya mabe. C'est-à-dire ozwaki temps ya kosala choix na yo te, yango wana faut rouler na mbeba. En tout cas tokeba, sono obali te, en tout cas il faut keba parce que makambo na omona, parce que makambo so tali be comme un peu général, hein, comme makambo ko un peu général, c'est-à-dire comme un peu partout. Ora moto non, ah, aboya nga na mona bana. Mais nazo comprendre te, ba, nazo comprendre te, c'est-à-dire quelque part ozwaki temps ya koyeba moto wana te, parce que soki oyebaki moto wana, okokoma na niveau te ke bobota na ye. Donc bato oyo mpe nanu baboti na basi te, koregrete nanu te, koregrete nanu te, parce que Nzambe mpe azoba te. Mpo Nzambe amoni bato mosusu bayaki na esprit ya meme. Ah, te, makambo eza misiki. Moto aza moke aleli. Yango quelque part, en tout cas. Sima yango akotona esprit oyo akomi nini oyo? Yango quelque part, yo mpo kozala na raison kote wana ke so omoni ndenge wana, donc, bapele tozo yo mozomona bato bazokufa wana, moto aza so motu bien te. Moto ape pene solo monoko ozobima boye, asololi monoko te, babengani ye, azoyeba ndenge asala te, lokola maîtrise ya te, lokola biso baoyo. Nde mwasi obengani ye utapi? Yo ozovanda Mario pa mwasi. Babi yo Okomi faible. Babi yo kutu ozelaka no pena, donc babi yo ozela no pena mwasi abengani yo kutu. Ah, nga nazelaka. Nakozela otina suka, yo moto okrake. Ya solo? Oh, donc yo ozelaka no babengana bango. Eh, nazela benga ngai. Mais Nga babengani ngai. bali mpe kobengana yo te. Ba yo obengana ngai te, so abe mbala to boye mwana. Hein? Mbala to boye, atangi na poto, atangi na Kisasa, na visite professeur Patrick Bamfumu, napesi yo mbote. Ba élève yebi. Donc yo ozela mwasi abengana yo. Nga zela, nde nakosepela. Nakobina mpenza. Ah. Nabina fabrication ya sika. Sikoyo mwasi aboya bi rien, ye akobengana. Rien. Ah, boye. Pierre Lerara boye. Ozoye wapi? Eh. Voilà, tokomi na suka mpona lelo, bandeko balandi biso, merci na bino tout. Bato bolandi biso, merci na Washington, na Washington, Washington. Washington. Ah. Bilamba esili ya nyonso etikali na Kisasa. Washington, hey, ta bilamba esili. Ah. Il a dit, il a fait, il a promis, il a réalisé. Jean-Claude Mabanzo, kolanda bango te. Moni bato baza na besoin bayebana e ozwa bino temps po nga. Nazalaka moninga na bino te. Jamais. Banda lelo ti Jésus akozongaka, et puis nakoluka kutu nayeba te information na bino te. Donc c'est-à-dire nakopesa, nazoya so Suisse, topesa bino kaka mosala ke biso so toleki bino, fo boyaka mpo bopropulse, mpo bolobaka encore na nsima, mpo bato bayeba biso esu malamu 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 malamu. En tout cas, merci na bino nyonso tu bato tu Tolobela Vie. Calme ezala, kimia na mabota na bino. Tolobela Vie. Awa mboka na biso Kongo, mawa mingi. Tokosuka wapi zina mpo bato bakufi lisusu ebele? Marai, topesi na Nkolo Nzambe atalela biso makambo oyo. Bato batelemi na nzela mpo na demokrasi ye, bato babimi na nzela mpo na demokrasi ye. Yo moto telemi liboso na nga, na ndoki mama, okobomanga mpo na nini ye? Na mwana Kongo, toyeli nini ye? Na mwana Afrika, nasala wapi ye? Nga mwana Kongo, bato babimi na nzela na mandalala na maboko, bato babimi na nzela na ekuluse na maboko, bato babimi na balabala na chapele na maboko. Yo moto telemi liboso nanga, batomobakala, okobanga mpona nini ye? Nga mwana Kongo. Marai Murunga, Marai, Marai. Nakende na Braza, babengani ngai. Nakende na Ngola, babengani ngai. Nakende na Afrique du Sud, mawa trop. Nakende na nzela ya Libi mpo nakoma na Mpoto, naluka vi na nga, mawa. Nakende na Paris, babengani ngai. Nazonga Switzerland, mawa trop. Nakende Belgique, mboka ya banoko, mboka ya banoko. Nakende na Braza, babeti ngai. Nakende na Ngolo, babomi nga. Nakende na Afrique du Sud, mawa trop. Nakende nzela ya Libi, naluka nakota na bato mpo nakende na Poto. Ata nakufi, likambo te, mawa mama, ah. Nakende na Paris, babengani ngai. Nazonga Switzerland, mawa trop. Nakende Paris, mboka ya dombengani Parigo. Nakende na Ngolo, mawa trop. Nakende na Braza, babeti ngai, bakoma kofinga nga: boma nyoka, tika boma Kongole, tika nyoka. O mokili, o mokili, mawa trop mama. Tokosuka wapi na mboka oyo? Biso bato tobotama Congolais, ekolo ya fier oyo totonda na bomengo nyonso na se ya mabele na biso. Bamindele bakoya koluka biso, lelo bakomi kobomisa biso po totikela bango mabele oyo batikala kovwama nango. Ah, mawa. Ah, Dema Kulusu, yoka lisolo. Ah, lisolo yango mawa trop, pasi pasi eleki, mawa eleki likolo ya mawa, eboti mawa mawa, hein? Congolais akoma pai nyonso. Okei na Australie, okuti Congolais. Okei na Mozambique, okuti Congolais. Okei na Afrique du Sud, okuti Congolais. Partout okokende, kokuta Congolais, mpo na mpasi eleki na mboka na ye, tokoma kokima nzala. Ah, mawa. Nakende na Braza babengani ngai. Marai kolela mingi te. Nakende na Afrique du Sud mawa trop. Kolela te. Nakende na Angola babeti nga. Sambela Nzambe. Nakende na Libye babomi nga. Oh, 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 oh. Mpasi eleki tokosuka wapi? Makulusu zinako.